Abonnez-vous et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Chers amis téléspectateurs, très heureux de vous savoir nombreux, il faut le plus devant vos postes téléviseurs pour suivre votre émission Les News des Stars na kati ya chaîne Abino. Comme le nom de l'émission l'indique, c'est une émission tela Abino ba news, il y a ba différentes stars na bino par rapport à l'activité na bango. Sinon to yambara bango to balobeli na bango. Nous tous, nous le savons qu'il y a un événement qui se prépare pour ce 17 novembre na niveau na Pullman oyo, dans le cadre il y a 32 ans, il y a Quartier Latin, Cindy Le Cœur a interprété Quartier Latin, c'est-à-dire bah, différents tubes oyo et sala bota nango na niveau ya Quartier Latin. Et il y a eu semaine oyo touti kolekisa oyo, communiqué moko ebimaki que concert ya Cindy eza annulé, ekobetama lisusu te parce que biso nyonso totangaki nde tambolaki na internet. Lelo toye na ngambo ya Latino parce que tolingaki d'abord na ngambo na bango bamene nanu badémarche mpona koyeba likambo nini ezoleka, parce que elobami ebele. Bamosusu balobi eza baproblème politique, bamosusu babino eza baproblème ya niongo. Donc makambo elobami tellement ebele, c'est la raison pour laquelle lelo biso tolobi toya na ngambo ya Merveille, na niveau ya Koffi Olomide, mpo toluka toyeba qu'est-ce qui se passe, makambo yango eza ndenge nini. Pourquoi pas tolobela mpe badifférentes actualités ezoleka na musique na biso. Et nous allons essayer de passer cette émission avec joie elongo na les soldats, le porte-parole du chef. Balobi fidélité pembe na mokonzi, bientôt 10 ans, azomérite bacadeau. Merveille Rambo Amiyu. Général Bediago. Si. Premièrement, bonjour, Vincent Cholezi. Napesi sali na batutu bazotala biso par-ci par-là dans le monde entier. Particulièrement ya biso balingaka biso, bakofifili, bakofiyete, donc batutu baadopta Gambo Etagbada comme meilleur artiste na bango, meilleur star na bango, moto aédifiaka bango, moto akonsolaka bango, moto apesaka bango bilenge ya musique ya solo. Donc napesi bango bambote ebele quoi. Donc voilà, tranquille, à l'aise, donc voilà. Voilà, on nous a appris que bozalaki na Lubumbashi pour na soirée moko ya privé, bozongaki déjà. Mais Merveille Rambo, semaine mobimba oyo, actualité dominaki sur internet ezalaki annulation ya concert ya Cindy Le Cœur. Pesa biso no badétail nini, qu'est-ce qui s'est passé réellement, et puis badémarche nini bosali pour que lelo makambo ezonga ekoma place oyo eza. Mais pesa biso mpena tous les détails, qu'est-ce qui s'est passé réellement pour que makambo ekoma na niveau wana? En fait, moni lelo na remercier le grand Mopao, na remercier mpe lisusu baparent babota grand Mopao, hein? Namoni, avec tout le respect, mes condoléances encore une fois, que son âme repose. Mes condoléances na famille Olomido et perda papa na biso Ben Barek. Et encore une fois, na mémoire na mes respect belé papa na biso Ben Barek atika biso Charles Agwepa. Napesi bote lisusu longue vie à vous, notre grand-mère, autrement appelée maman na biso Ami. Merci na bango na éducation ya malamu oyo balakisa grand po ete nzela classe. Po moni lelo classe lelo epesaka moto baretombées nyonso. Grâce à classe, lelo Koffi Olomide akoma patron musique ya Congo. Grâce à classe oyo akenda, lelo Koffi Olomide asala musique ya makasi, agarda babonne relation na bato. Grâce à classe, Koffi Olomide ayebi ndenge nini koyeba badroit na ye na kotambola na mokili. Donc voilà, classe oyo baparent bakotisaka biso apportaka biso plus nyonso na vie. Yango moni eza conseil napesi mpe na baparent place boza, bofortifie bana. Na dossier wana, na koloba boye: lelo grand Mopao akoma Koffi Olomide, mais bato misusu balalaka te, bayokaka toujours jaloux. Mo événement moko ya moke, bacréela yango jaloux. Toyebi te soki eza somo ya plus de 46 panneaux oyo totie na ville ya Kinshasa. Mpo omoni lelo soki otamboli ntina Maluku, Vincent, omona panneau ya honorable Cindy Le Cœur. Toyebi te soki eza somo nango, yango eboti bajaloux. Mpo omoni jalousie moko ekomi na Kinshasa. Na oyebisa yo, lelo tolalaka, tolamukaka, eza na bato misusu omona mbala moko acréelo likambo. Preuve année, je dirais eza chef moko ya division, na kotanga nkombo te, entre guillemets, na bato bozolanda nga boretenir. Donc toyebi te nini ezwaki ye subitement, mbala moko agir contre loi. Donc loi elobi bongo te. Oyo bachef na ye, ye kutu aza na droit wana te ya kofrapper fort bongo, mais afrappaki. Toyebaki te soki mpona nini, soki mpona jalousie ya bapanneau oyo totie, soki mpona nini to mpona nini. Donc mbala moko, subitement, azwaki décision wana. Mais heureusement, justice existaka na mboka oyo, mpe le grand Mopao, innocence na vérité ekotelaka moto. Donc tellement grand Mopao atambolaka na ye tout droit, tellement événement wana ezalaki na banorme nango, makambo tu, mpo banderole nono avemata, bapesaka mbongo. Vincent, panneau oyo so oyebi makambo, oyebi makambo ya communication ndenge ezalaka. Mpo tia panneau na nzela, faut okende na hôtel de ville, makambo to esalamaka déjà. Donc talaka direct, banda totie bapanneau, ça fait déjà, si je me trompe pas, ba 3 semaines, un mois yango, un mois na ndambo. Mais subitement tokomi kaka boye, oyo kopesa décision. Donc eza manque ya motema malamu, ezalaki motema mabe. Par cela, je tiens à remercier le monsieur le ministre de la Culture provinciale de ville de Kinshasa. Merci vraiment na papa na biso André, na papa na biso na otanga kombo te. Merci ndenge bo frapper encore contre moto wana. Donc na minute oyo nakoloba, na osendeli na bato, la personne était frappée parce que ce n'était pas à lui ya kodécider bongo selon loi wana. Donc il a utilisé, je sais pas, orgueil soki nini. Donc en fait, na minute oyo nayebisi bato, concert ya honorable Cindy Le Cœur aura bel et bien lieu le 17 novembre. Je vous confirme, donc c'est confirmé exactement. Soki ezalaki bon, raison pour laquelle ezalaki kaka ke bato ya mitema mabe, ndenge ezalaka kaka, banimbaka te. Donc voilà. Voilà, Merveille Rambo, une précision. Je pense que vous êtes clair, côté en soumis, mais moi, précision, toutes les accusations autres monde bapesaki Koffi Olomide, soit disant que ye afutaka ba taxe te, bani kosuba kobimisa ba concert abetaki na ba grand libulu, ba biloko ba place ebele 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 abeta, ezalaki bainventele baniongo wana to eza mpena baniongo yango eza, mais Koffi utiliser kaka relation mpo concert wana ebetama? Non, omoni lelo l'État, so oza na niongo ya mai, ato utiliser relation, ofutaka mai mpo bakokata kaka mai. Biso tu toyebi yango. Donc c'est à dire quoi? Le monsieur là, c'était juste que aza, autrement dit, baexcuse ngai, contre molema, parce que ke mambo na koloba, bato bakotala nga, eza makambo oyo dernièrement le monsieur le ministre auta kosala banini, mona moi moyen naloba yango eza te. C'était enregistré, yo oyokaki yango. Donc il a frappé fort sur le monsieur parce que eza tout d'abord na droit na ye te. Il fallait akende yango na chef na ye si c'était réellement le cas, mais ce n'était pas ça. L'air baye kovérifier, voilà, vice de procédure. Mais l'air baye kotala, en plus baye kocomprendre que mais non, Koffi Olomide aza motu moko aza loyal, afutaka bataxe ne. Tobetaka baconcert ebele ti, Vincent, tozala no so omonaki bayo intercalé concert, non. Donc Koffi Olomide aza motu oyo tout d'abord, yango moni napesi les familles, les Olomide, bamerci ebele mpo bakotisa ye nzela classe. Aza motu atanga. Moni lelo bapanneau ezomata, ça fait déjà plus de un mois à peu près, panneau déjà mata. So oyebisanga, balekaka na nzela, bamona yango. Pourquoi? Elasi manque ya jalousie. C'est par là, honorable Cindy Le Cœur, omoni teka alobaki na vidéo, alobi ke botiki moto agaspille mbongo. Soki ezalaki réellement ke ezalaki na niongo, mpo bomo bato ya hôtel de ville bien, bato ya service wana nde balandela makambo. So bamoni ke eloko emati lelo, so oza na conformité te selon la banini na bango, bapei na bango, omona lobi déjà okutango bakitisaki yango. Mais botiki yango plus de un mois. Donc c'est-à-dire ko eza exactement, eza ya kosamba te, manque ya motema malamu. Motema mabe, ndenge expliqué biso dans vice procédé, c'est-à-dire moto azwi décision na sentiment na ye. Na sentiment na ye, voilà, par orgueil. Donc voilà, yo expliqué biso sans fondation. Mais Merveille Rambo, nangaki na zwa su quelques précisions pour bandeko bazotala biso, parce que je pense que eoza peut-être ya suka tolobela lo événement avant to vivre yango déjà, c'est pour le samedi de la semaine prochaine. Merveille, bato mosusu bazobake non, Koffi Olomide aza na relation su malamu te na bakonzi ya mboka par rapport à badire oyo alobaki na émission ya papi ya Nati Lokolo, yango bakomi kofrappe boye. Qu'est ce que tu peux dire na bato bazoloba boye? Non, c'est faux, c'est archi faux. Non, c'est faux. Moni Koffi Olomide aza citoyen congolais lokola biso tout. Donc voilà, aza na droit ya kozala oyo azali, ya kopesa opinion na ye etake congolais, citoyen congolais batutu. Donc aza moto azotambolaka sous la loi, donc aza au-dessus de la loi te. Donc voilà quoi, cela veut dire quoi? Bato oyo tu bakonzi ya mboka basalaka mosala na bango, ye mosala eza musique, il est là seulement mpona musique. Donc voilà, ayebi eloko mosusu te, ayebi makambo nini te, aza musicien. Donc eza parce que si c'était réellement le cas, mais tolingaki tobeta te comme bango moko babe. C'est-à-dire que eza kaka motema mabe ya individu moko. Comme je vous dis, omoni te que excellence monsieur le ministre a frappé ye, ministre ya Culture que je respecte. Afrappe mbamo moto wana. Donc c'est-à-dire bato bazoloba na bango babobar wana eza politique. Non, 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 moi je vous confirme, hein, je vis ici au Congo, presque chaque jour je côtoie mon patron Koffi Olomide. Eza nango makambo moko boye, mutu moko kaka oyo nayebisi bino na chef individu, plutôt babenga bango nani? Ya division, voilà, chef ya division Hubert moko, chef ya division moko oyo alingaka alakisa ke on dirait eza mosala na ye te. Donc par motema mabe, donc yango moni eza bongo, yango moni ke lelo toconfirme bino le 17 tobeta na biso. Donc c'est rien à voir avec la politique. Voilà, donc, voilà, chers amis téléspectateurs, la date est déjà calée pour le 17 novembre. Bandeko bozotala biso partout, bo to se retrouver le 17 novembre. Ba oyo baza na nzela bazoya Kinshasa to bo baza na Kin, bozotala biso, donc boya, parce que avec Cindy on est assuré. Ngongo wana na nsima ya Latino, toyebi ke tokopasser ba très bon moment. Mais moi, précision mo. Excusez, pardon, oyebi mikolo baobenge nani? Baobenge la reine de la rumba congolaise. Ah. Parce que moni lelo baking, voilà, baroi baza ebele. Moni lelo Koffi Olomide libumu na bota baroi ebele. Comprendre, baroi batutu baomibenga baroi bapassa par Koffi Olomide, mais parmi bango bavrai na bafaux roi mpe baali, parce que vrai roi eza lokwa moto roi Fally Ipupa, le rey mago ve na biso mpe Soleil Wanga, le roi Soleil, vrai roi, comprendre, pour citer que les deux wana, comprendre. Mais siko Koffi Olomide ye moko bakobenge nani? Ye aza esu roi te, Kofi aza Dieu. Parce que pourquoi? Parce que Dieu est créateur. Dieu a créé moi et Vincent, Dieu a créé mes frères qui nous suivent. Dans ce net, s'il te plaît. Te nazosepelisa mutu te. Bato sikoyo yoka Vincent. Te, quand je parle de Dieu, c'est quoi? Écoute-moi, s'il te plaît, Vincent, Vincent, s'il te plaît, Vincent, s'il te plaît, okotikanga naloba te, te boso osilisi te, eza kotelemelanga te. Mais si ça vi nanga kotelemelanga te, yoka te, nayebi te kaza Nzambe na yo, s'il te plaît. Le seul Dieu qui a créé les cieux et la terre, qui a créé monsieur Koffi Olomide, qui a créé toi, ça s'appelle Jéhovah. Voilà. Waaw, toyebi. Mais quand je peux, laisse-moi terminer. Mais en fait, Vincent Chulisi, nalobi nini? Bandanga mamu naoloba eza figure de style. Nayebi ke opassa par bande de l'école, otanga bamétaphore, baanaphore, s'il te plaît. Omoni Vincent, omoni biso toza baporte parole, toza ntango epelisa koleka mwana chik, donc totanga bafigure de style. Je dis pour Dieu, pourquoi? Par rapport nde balobaka cet homme est un lion, eza métaphore, figure de style. Lelo nalobi Koffi Olomide c'est le dieu de la musique. Pourquoi? Parce que il a toutes des caractéristiques que le Dieu vivant. Nzambe est amour, Kofi est amour. Nzambe a créé mokili na ye moko le grand Mopao, mais Kofi, on l'appelle Dieu par rapport à la créativité, parce qu'il a créé un style que tous les artistes en profitent. Aujourd'hui, la musique congolaise, si existe, c'est grâce à un style que Kofi a créé, c'est le style tchatcho. Bato tout ba, personne ne peut s'en passer. C'est par là que mon frère na région omoni sikoyo to comprendre. Donc yo kanisaki lokola Nzambe te, Nzambe aza être suprême, voilà. Voilà, Merveille Rambo, yango précision moko mpona ambiance ya le 17, bato bazela mpe Kofi amata na podium. Bon, wana eza basurprise mingimingi. Omoni charge wana topesi honorable la plus belle voix, je l'appelle la room la reine, parce que jour wana Kofi ozala spectateur to ozala acteur, c'est-à-dire ojouer mpe na likolo? Donc bayebaka yango wana. Bon, wana eza basurprise, je peux pas tout dévoiler. Moni le secret so olobi yango eza sous secret te. Donc eloko eza important, bato bakoyeba, bakosepela. Basurprise eza ebele le 17 nano avant toke le 21, et je vous assure, bato bozotala ngai bokosepela, parce que tu sais, lelo Cindy, elle mérite, elle mérite. Bato baexcuse nga naloba, nabenga ye la reine de la musique congolaise. Pourquoi? Parce que place tokendaka libanda lelo, mama Mbilia Bel, mama Tshala Mwana, place baali baa na kimia moko na bango. Reine abotama na musique congolaise, frère na ye roi Fally Ipupa, comprendre. Voilà, Merveille Rambo, moi polémique moke tokota esalaka moi bien. Makambo na bino ya bajeep oyo ebandi déjà kobota bapolémique. Moi je t'informe que, ouais, je t'informe que Blanchard Mosaka asali émission pour dire que masolo ya bajeep wana bozobeta masolo ya bavolant oyo, bavolant ya bien, bavolant bien, toke mosika te. Ya yebi bato misato batekeli Mopao bajeep wana, eza bajeep tout basombi bino eza ya moins de 5000 $, 5000. Atengi na bakombo, kombo bationgo banani, ba Ahmed soki babie soki banani boye, basombi yango na ma campagne wana, bajeep ya moins de 5000 $. Botika makelele wana bozosala. Omoni, mutu to azalaka na droit ya koloba, il fallait alakisa bino preuve. Balakisa image to eloko moko place grand prêtre Gwada osomba yango na prix wana. Non, eza bamensonge. Bon, comme tosombi yango na prix ya moins 5000 $, ye mpe asomba jeep, atambola nango, totala ye. Bato tu baolandanga mpo moni polémique, hein? Biso nga azala su na rang wana te. Le grand Mopao aza moto oyo lelo nga apesa nga honneur moko na miso ya bato. Je dis, je ferai plus de polémique. Donc comme eza moins de 5000 ndenge alobi comme ça, ye asomba ya ye ya plus de 5000, bien kaka ya 5000 wana, atambola yango, totala ye atambolaka na voiture nini, atambolaka na ketch. Vincent Chulezi, mambo bacarte okobeta te. Peut-être que bon, nayebi te, bato baya surprise. Nayebisi bana Lemba, Malembe eza mabele ya grand po etagbada na mabele na babiso baoyo bocomprendre jour wana, rien à dire. Ba jeep eza ya moins de 5000. Te, eza bamensonge. Baotala baeta bajeep. Yebi moto atekeli bino. Mais sikoyo ifala ya na moto wana aloba yango na TV. Eza bamensonge. Comme eza bon, bato babi qui vivra verra. Bato bazela jour wana, baomona bajeep. Bato tu bayebi Touareg etekama moins 5000, totekama 5000 $, Pan Finer etekama 5000 $, Quatre-Matic etekama 5000 $. Bato bayebi bacar na mikili, baotala nga na ndenge ya kino, bayaka na bacar, baexporter. Boyeba makambo wana te, mais soki oyeba otekaka car na kino, oyebi mpe na baeta oyo eza nango, ocomprendre. Eza olie toloba, bato bakojuge biso jour wana le 25, bakotala prix, bakoyeba ke oyo azalaka patron ya musique ya Congo. Baoyo wana misusu baza ta bango baza lokwa bon, bato oloba te. Donc voilà, bato en fait bakocomprendre. Eza tokosala yango polémique te. Biso eza occasion. Koffi Olomide apesi biso album oyo lelo, Quartier Latin, kaka bango toyo moko. Omoni eloko mpe so bato baocritiquer yango, seke eza eloko moko malamu, ocomprendre. Eza malamu, eza arme ya faible, bainjure, babiloko wana tout. Quand tu parles, faut avoir des preuves. Yaka na moto wana, yebisa motu te nga kombo na nga kingani, nga natekaki jeep wana na temps mpo olakisi biso papier, olakisi biso na basignature to oyo otekaki na temps wana. Donc voilà. Chers amis téléspectateurs, babi bango mpe bazalaki na droit de réponse. Tomonaki alobaki, apesi, alobiki ayebi na bato batekaki ba 5000. Yango mpe toyei kotuna Merveille Rambo, apesa réponse te. Mais Merveille, moi question polémique moto otamba mikolo na internet, tobandaki yango, tolobaki kaka, meboti mwa polémique. Merveille Rambo, oza motu ya kala na mambo etali musique. Je pense que avant kotoya Koffi Olomide, oyeba déjà ma musique ndenge ezalaka. Personnellement, mpo na yo, na Koffi Olomide na bana Wenge, nani amema vie ya luxe na musique? C'est-à-dire musicien fa na fa vivre li ya vie ya luxe, pala danger, car danger, barelation na bamikonzi. Donc écoute-toi que des grands, ye moko déjà donc mener vie moko ya luxe makasi, bana Wenge to Koffi Olomide? Tout d'abord, je respecte, c'est sans polémique na question. Non, je respecte bana Wenge tout. Baza bene, baza bafrère. Parmi bango eza bato basalaka fierté musique na biso mpe baali, à l'occurrence le VO Ranson, baza ebele, bablaise Bula, mon vieux que je respecte. Donc moni bango mo place baali, tuna question wana mpa bana Wenge wana, comprendre. Tuna bango, yamba moko na bango, tuna bango entre bino na le grand Mopao, nani amema luxe na musique? Parce que bana Wenge tu bazalaka kofutela na bando vanda chez bango na Bandal. Bato bo excuse nga na epengisa sans polémique, excuse nga, eza par rapport à question Vincent. Bato bokendaka nango na ndenge world, donc faut yo prouver biso ke oza na code de verrouillage mikolo. Donc voilà. Donc omoni Koffi Olomide, eloba ata ve nanga Sandra Kazadi, alobi Koffi Olomide aza papa ya Bandal. Oyebi Wengelere esalama ti bango tu bazalaka oyo awuti chez les parents, oyo bavandaka chez na Bandal. Mais Koffi Olomide aza le seul artiste azalaka na ndako na Bandal, na pays Lubumbashi. Eza awa so biso toza na GB ti tokati na ngambo ka quelque part avenue Lubumbashi. Bana Wenge tu bayebi, le seul musicien atambolaka na bacar, abanda histoire ya bacar ye moko personnel ya danger. Tomona bamituka minene, tomona ba V12, tomona bacar oyo sentir ke série wana. Bana Wenge bazalaki na maximum de respect na mutu moko. Tunanga ezalaka nani? Le fait Sadam Michel osakani, adindi so na mai. Bato tu bayebi histoire wana mpe ebele baza badinda, comprendre. Donc bobeta, mais totuna sikoyo bato bavive époque wana, baza en vie bande, à l'occurrence papa na biso mokolo wa Pombo Ngambe Edouard, obetela bino qui était le Quadra Koraman, qui mwana Sadam, ye mwana Mobutu. So alongoli chapeau boye devant, ndolongola chapeau pa nani? Parce que il comprenait pas Koffi Olomide. Osenti ke bakarasi oyo ye nani kuta asombi te, grand Mopo akiti nango kini. Histoire bakosaka yango te. Donc Koffi Olomide, so tuna kaka question na kaka pa bango moko bamusicien wana oyo olobi ke bana Wenge. Donc voilà, bakoyebi biso réponse ke wana aza ene na biso, aza na bavaleur ajoutée ebele. Biso tolanda lokolo na ye, tosalaka polémique wana te. Omoni bato baotala biso baka bazoba te, bazala baeviva époque wana. Ntango Wenge elobaka bon chic, bon genre. Te, eza par rapport à idéologie na bango. Tout d'abord baza baleki ya le grand Mopao. Kaka Koffi Olomide banda obeta musique, bango bazalaki no na classe, bamisusu bazalaki na ndako. Lere baye mpo batire bajeune lokola biso, mpo moni chaque lokola nde na biso ve na biso Fally Ipupa lelo. Omona bajeune lelo bataille basse, banini, mais mikolo toza na système oyo. Bato bozwanga mwa bien. Oyo nalingaka mambo ya bilamba, bolobaki mambo ya nini wana, botala baboro vraiment. Oyo eza pasi, nayebi so eza pasi. Donc c'est à dire quoi? Ezalaka bastyle largué. Moni jeune olata bien, balulaka moninga. Jeune atalaka moninga ni jeune, amoni oyo tokozala age moko apepe, aza mokolo nanga, tika nalanda ye. Ndenge moko bana Wenge bayaki nango mpo badrainer bajeune oyo bakolaki na époque wana, oyo bakolaki na époque wana, eyaki na style na bango. C'est eza baodi entre temps, entre mèches, comme on dit. Zaiko mpe ezaka kaka bongo. Lelo moi yango moni, lelo so okoti ndula ve na biso, papa na biso Josar, okuta ba papa André Kimbuta, bani, osentir ke oyo ndula grand poeta Quadra, okuta bapapa na biso ba André Kimbuta, bato ebele. Donc c'est à dire quoi? Bazala bercé na musique wana, mais sikoyo grand Mopao azwa chance wana ti lelo na bana bakabota masika. Omona bana bamasa bajeune lokwa barobini oyo baye babiso, ocomprend? Donc po baye babengaka incontemporainement. Donc voilà, pour répondre à la question wana, donc c'est le grand Mopao moto abande eloko. Eza kutu polémique te, eza question ke yo otuna nanu na bango moko, po ve nanga Sandraka ezali na bandela, aloba Koffi Olomide azala tata Bandala. Concours ya ba différentes catégories botiaki: meilleur musicien, meilleur chanteur, meilleur instrumentiste, tout ça. Bokomi nango wapi jusqu'à? Ça évolue? Bato bazo Oui, ça évolue. Namoni déjà, natalaki déjà, namoni ve nanga Shadow ake boye, ta bavo ebele, namoni ve nanga Feli Tyson, namoni. Donc voilà, en fait nazo encourager encore une fois na bakofifile Kofiette nyonso, allez-y voter massivement. Donc sur l'Instagram de Grand Mopao ou Kofi Olomide officiel, page Facebook là. Donc boke wana, meilleur artiste bovote, meilleur instrumentiste et meilleur instrumentiste, meilleure voix, hein, la plus belle voix que le Quartier Latin oyo bochoisir, eza bino bopona. Et na suka, meilleure danseuse oyo abina bien, oyo amarka. Donc voilà, bokende okonte, bokota, bovote, vote na Instagram ya Koffi Olomide. Banomination eza wana, bomona baoyo baza nominé, baoyo baponi bango mpona basélection wana. Donc vraiment, c'est quant à vous. Omoni lelo muna moto alekaka. Mais enfin, Rambo, question moto batuni: bozangisi bato ebele mpona nini? Neti par exemple Rosette Kamono botie te, neti baanimateur oyo basala mpe époque na quartier te, lokwa bambushi, basomono, babrigade, bakérosène, baCNN, boseya baanimateur ebele baleka okesa. Mais pourquoi botie bango? En fait eza biso te, Koffi Olomide te, parce que Kofi Non, mais là bayelaki Kofi. Kofi moto approuvé Kofi étant l'autorité morale ya Quartier. Très bien dit, mon frère. Kofi a approuvé étant que l'autorité morale du groupe Quartier Latin. Idée kaka, idée wana oyo bango bayaki nango ya koloba ke non, biso tolingi toassocie yo na sens ke biso moko tokopona e tosala concours na biso, tokopesa baprix na biso, yo kopesa no eloko te, biso moko topesa baprix na biso ya bamusicien tout banda Quartier Latin, banda nini. Donc eza makambo na bango. Donc Kofi, ce n'est rien à voir. So omoni komba mutu moko wana te, ce n'est pas Kofi Olomide. Kofi Olomide andimi ne kaka idée po bato baza wana. Non te, basomono, bamarka. En fait Latino. En fait babwaka na bamagie aza. En fait so ezalaki mpo na ye moko Kofi Olomide, je pense alingaka atia na meilleur animateur et meilleur animateur du groupe Quartier, na meilleur porte-parole, si c'était pour lui moko Kofi Olomide, na volonté na ye ke ye moko aorganiser eloko, alingaka atia yango, parce que ye moko alingaka yebaki baprix nini alingaka apesa. Eza bapartenaire dans l'ombre, bato bakoyeba yango jour wana. Omoni nde, tala, baza ebele siko bango baza, eza selon fond ya bato. Bato bolanda yango, eza selon capacité, mbongo baza na bango. Bango eza mpe, nakopesa exemple, baza lokola na mbongo ya 4 nomination, eza mpe un zai, un zai, un zai igiyeme. Sikoyo yo olingi obakisela bango nomination mosusu, botya susu meilleur porte parole. Sikoyo lere so ndeti nga na gagné bien, mutu moko agagné, sikoyo prix wana bakopesi oyo eza ndeni? So bapesi te, omonaka Kofi. Non, ce n'est pas le grand Mopao. Grand Mopao eza association, bango baaccorde kaka na idée na bango, ye bango banominé selon bacatégorie oyo balingi. Donc voilà, c'est ça. Voilà, chers amis téléspectateurs, c'était Merveille Rambo Amiyu na compte ya le Quartier Latin mpona koya kopesa biso baprécision ya badifférentes activités na bango. Mais retenons deux dates: le 17 novembre na Pullman où Cindy chante Quartier Latin, puis le 25 novembre na Fikin, remise ya baprix et puis kofêter 32 ans existence ya Quartier Latin. Et Merveille Rambo, tokomi na suka ya mo masolo na biso ya lelo. Kaka sikoyo? Soki ya kobakisa ezali, et puis quelques dédicaces kaka ndenge ezala. Te, ya kobakisa déjà, comme le grand Mopao avait dit et avait promis na bato. Omoni lelo nasepelaka na Kofi Olomide, avandisanga deux fois. Nayebaka moko ezali na Kampala, jour moko bayebisanga bi Merveille, moi je suis un homme de parole, aprometanga na Kinshasa, abi Merveille, nakotambola na yo na bamboka tout. Okomona ndenge elekaka kuna mpe akokisa yango merveille. Et il m'a promis encore, nayebisa na bato, apromanga merveille na okeno Paris, merveille na okeno États-Unis. Donc omona vie to elekaka kuna. Donc en fait, Koffi Olomide, c'est un homme de parole. Donc problème te. Le 25, tout d'abord, bato bazela, akopesa annonce titre ya album ya Quartier Latin. Na Fikini. Na Fikini wana, bato bazela mpe bacadeaux ndenge alobaki na Quartier Latin kozala. Donc bato tu baya e concours o makambo tu tozoloba biso eza illusoire te. Eza lokola biso, Koffi Olomide so alaki ke non, obimisa nzembo na nini, biso banzembo ebimaka yango. Moni biso makambo bato tokipaka te yango. Moni bakare na biso tosombi, namoni te zuwe bando opesaka sikoyo makare lokola 4 matique pente fine. Moins de 5000. Est ce que ezalaka, ndeko na nga? Bandeko na biso bopeya bakare na poto oyo boteka yango awa na kini do, bavendeur et revendeur, batonto ya lala, bapatron ya solo, bave na biso Bervel Ntiele, baya Nene Consalves Henriquet, baprix ya bakare. Donc c'est-à-dire jalousie déjà ezali. Donc biso totala jalousie wana te, biso tozana baclé makasi. Donc c'est-à-dire bato bazela le 25, baya vraiment, bakomona le grand Mopao ye moko wana kaka annonce. Et pour vous dire, confirmation, le 17 déjà, la reine star honorable Cindy Leker, autrement dit la reine de la musique congolaise, donc la rumba oh lelo akoesepelisa bino tout. Elle va très bien chanter comme d'habitude. Donc voilà. Et pour bien en finir, déjà nayebi ke bato tu baotala nga, ba Angelou Central, les plus beaux de tous les internautes. Namoni ve nanga Fali agangi Angelou Central, Angelou Central. Et napesi félicitations tout d'abord na ve na biso Fally Ipupa na album na yo abimisi, titre nango eza Contrôle. Donc nazwi mpe ntango oyoka banzembo. Moi j'ai aimé nzembo mwa titre moko eza wana oyo ayembeli mare na biso Nana Ketchup. Donc mon vieux, thank you. Alobi babalisie na mibali ya mbongo, afala asali remix, aponi na ye Fally Ipupa ye. Donc voilà. Donc amour vrai, baconseille bato mpe bazwa temps baleka basomba. Na conseille mpe bato baancien tu baleka na Quartier Latin, babimisi bon baalbum, bave na biso tu baobimisa baalbum mpona ntanga mpe bakombo basoleil, bagibson, banani, bato tu bosomba mpe baalbum na bango mpona lokumu ya musique congolaise. Mais retenez bien, bientôt légende. Bato tu balingaka Koffi Olomide, bato tu baza surtout reconnaissant. Moni lelo na vie, Vincent, faut reconnaissance eyalaka. Moni lelo moto mosusu so ovanda na kiti moko, ovandi ti lelo, faut oyebaka place owuti nini. Peut-être eza moko ya famille na yo te moto amemaki yo. Mpo moni okozala mpe na boulot, combien de bamisie baa na boulot mais bazwa chance wana te? Okozwa mpe chance, mais moto afongolo motema akomi so na niveau ezali, eza blague te. Lelo nga namonaka bajournaliste bathierry Mombaya yango toyebi so awa, c'est Dieu oyo asali bazala bongo. Mais nga nayebi Thierry Mombala pa Vincent Chulise, eza vérité. Donc nayebi apport nini Vincent Chulise apporta na vie na ye, mpo bato misusu batalaka internet wana, bakoma mpe lelo ocompare Thierry Mombaya, Vincent Chulise nini, mais boyebi fond te. Biso moto azalaka na bango na Kine, biso moto kotoka bango. Nayebi ke le nga naosala émission na Thierry, na Vincent Chulise, Thierry Mombaya azalaki lokola assistant, lokola frère na ye. Lelo mpe akomi au niveau. Donc respect mutuel wana ezalaka, esalaka biso esengo. Bato bokendaka nango na ndenge ya bongo te, eza gratitude wana Thierry Mongaya eza nango yango. Moni Nzambe azofongola mpe banzela. Donc ndenge moko tokosenga mpe na musique congolaise, gratitude faut ezalaka, faut oyebaka oyo asala un plus. Lelo déjà moni so bato tu balobaka les grands Mopao parle tous tellement de Fally, de Fally, de Fally. Ndeko na nga, vraiment, place bozali, ata bino moko yebisanga, Fally azosala fierté kaka ya Koffi Olomide to azosalaka fierté ya Congo to ya Afrique? Non, azosala fierté na ya bacamarade ne tu bazala na groupe moko. Lelo ve na bave na biso tu wana so bavandi, baka na esengo, baba ah, namonaki, ah, bobeta na ye, eza esengo déjà, parce que mutu nano akufi te. Mutu moko takomi likolo, azotambola likolo ya mapata te. Bato tu botambola na se tant que bakati nano mutu na yo te. Ndenge peut quadre alobaka, oza na espoir ke lobi olata chapeau. Ndeti ngai alataka chapeau na yango, ezalaka ngai na ve Fally Ipupa, tozwa yango place tozwa yango. Voilà. Merveille Rambo, merci na bande retour botali émission na biso lelo. C'était ça les actualités à compte à Quartier Latin. Na pesi mbote na ngai et puis bon dimanche na président Kadima Mukendi na kati ya Dubaï, pourquoi pas penser à Herman Nguma, les jeunes millionnaires, et Chigal, mon ami de Dubaï, pourquoi pas penser à Babi Oasis, na ba Mitu boza na Dubaï wala, mbote na bino. Et je vois président Denis Ngambani, Julie Kitima, Cheveri Muzangu, Raphaël toi, pourquoi pas Alexis Cass Layton, Alexis Cass Layton na kati ya Angleterre wana, mbote ebele. Et puis je vois Chombele Mutu ya yo mpe, mbote na yo yango wana na bandeko tu bozotala biso. Merveille Rambo, quelques dédicaces aussi na biso. Wana olinga avant na telema, donc totema na biso alors, totema. Bandeko na ngai, bato balobaki Versace, Versace wana eza pièce. Bato bakomaki wana, botuna grand poète Quadra Koraman, hein? Donc l'élégantissimo. Biso ozalaka basapeurs te, toza baélégant. Donc yango moni lelo naa na baVersace des fois te. Donc, bachokolati ya Versace, eh? Ba Yves Saint Oh, Laurent Yves ali Saint awa, Laurent, ok. Bagriffe eza ebele. Donc yango wana moni eza bamot d'ordre moni. Tozi biso eza bastyle. Donc napesi mbote les Olomide, comme j'avais dit, ba Angelou Central, ba Vena biso Sandra Kaza, le président le plus beau que je respecterai toujours, le président Tuturoba, mwana mama, napesi ye mbote ebele, mama Rifa na Londres. Je salue le président Adonis Ngambani. Je salue encore Tonto Yalala, l'homme de 365 000 aspects. Clarisse Cole, la baronne, la maîtresse de London. Des fois, t'es la baronne prêtresse. Napesi mbote ebele, napesi mbote na mon ami de cœur, moni lelo, Vincent Chuli, toi, anniversaire à quartier dans mais il y a des gens. Oh, mon avandi mabalobi, non, grand poète, azo mérité, nga mona ozala wana le 25. Il s'appelle Massa Nangai Moko. Pablo Kitambala, en direct de Paris, les jeunes Bogar, hein, maison Cam, Pablo Kitams, donc Pablo Kitambala, bambote ebele, pour bien en finir. Nangana lobelo moko, si je ne me trompe pas, c'était à propos ya. Bon, en fait, retenez bien déjà le 17, surtout Quartier Latin, avec l'honorable Cindy Leker, et le 25, comme on a dit, c'est l'essentiel de l'actualité plutôt. Donc, nous sommes en famille, donc bambote ebele na bato. Plus de contact, plus 243 99 72 77 467. Voilà. L'élégantissime. Merci beaucoup na Pati Ambraz. Namoni Sandaka Zadi Lisasi, mama Rifa na Londres, mbote ebele. Merci na Parose Esa, cameraman assuré. Tomonani prochainement na badifférentes. Abonnez-vous et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti.